na biso tozana mbala o babengi yango mbala lang. Tomate na ngambuma na litungulu nanga na ai na ndembi na mafuta na ngai bila. Fumbwa na ngai eza na ba légumes oyo na rotia na kati. Aza na tomate nguma Namba niki te yango. Awa sikoyo ekomi ya konika basi baniki yango na machine. Mboloko na ngai yango. Lelo tokolamba elubu oyo nga na bengi fumbwa ya bazairwa. Na bengi yango fumbwa ya bazairwa pamba te mibu mileki wana to ekolo RDC Congo ezalaki nani na kombo ya Zaire. Ba mama to pe basi bazalaki kolamba fumbwa na lolenge mosusu. Wana mboka ebongoli kombo ekomi na RDC to pe Congo babongoli pe elambeli ya fumbwa yango na kanisaki lelo komema biso na kozongisa nanu lolenge oyo bandeko bazalaki kolamba fumbwa baboti na biso bazalaki kolamba fumbwa na tango ya kala. Fumbwa na biso tokolia yango na mwa eloko ya kokalinga pembeni na fufu ekoki kolia mapena kwanga. Kasi biso lelo tokolia yango na fufu. Bolanda ngai katikati na makusa. Kasi bobosana te. Kotilanga mwa j'aime, mwa commentaire, surtout abonnement po te bozanga te bilubu oyo koyaka na mikolo mizali koya. Biso nyoso tokota na makusa. Oyo leko biso tozalaki kokola fumbwa ezalaki kouta mingi na etuka ya Équateur. Wana soki batindi o fumbwa na zando ukoyoka moteki azali koloba yaka kosomba fumbwa oyo fumbwa ya mbandaka. Tozalaki na assurance ya kosomba fumbwa ya mbandaka parce que fumbwa ya mbandaka ezalaki pete, ezalaki pe na bololo te. Kasi mikolo oyo fumbwa ekoma pe na bololo. Ba fumbwa ekoma kouta Kisangani, ekoma kouta Mbujimai, ekoma kouta Bandundu pe na bituka lolenge na lolenge. Ya mosusu ekoma makasi penza, mosusu pe ekoma bololo. Soki ozali sur na fumbwa na yote kezali na bololo te, pona fumbwa sukola yango tokisa bwaka mai pe rince. Nga nazali sur na fumbwa nanga, nasi na ponaki yango, nasi na sukoli yango, sikoyo nalingi na banda kolamba. Fumbwa nanga yango yo, nasi na sukolaki yango, nasi na ponaki na sukoli, na kotia yango na nzungu. Natie nzungu nanga, fumbwa nanga na nzungu, na kobakisa mwa mai. Quantité oyo ekoki na fumbwa nanga. Na ba oyo bafututaka tomate, bakoki kotutanga na tuti te parce que eza déjà na glace, donc ekolembaka yango moko ekomwangana na kati ya nzungu. Nati tomate na ngai ya mbuma, na kamati ndembi, na bakisi, mwamba na ngai ya nguba, matungulu oyo na kati, pe mafuta mbila na ngai ya kitoko. Nakotia mingi te, mwa moke. Nayebi te système oyo bokomi nango ezaleli oyo bozwi ya kolamba
fumbwa na mafuta ya huile ndenge tolobaka na lingala to pe na mafuta ya kokalinga euti wapi baike même na tango mosusu na komona bakolamba fumbwa basali nani sauce tomate après mais yango tango biso tozalaka na Zaire na Kisasa tango wana boende ba mama na biso balaki kolamba fumbwa tokoba wana na tibiloko nanga tu na kati ya nzungu fumbwa wandi kotoka na zipi nzungu pe na tiki etoka mwangonga tango fumbwa ezali kotoka soki ozalaki na mbisi na yo ya kokauka soki ezalaki makasi oti na mai wana ozongi kuna osukoli yango obandi kobongisa nga mbisi nanga yango yo nasi na sukolaki nasi na bongisaki okotala te ezali makasi te ezali mwa moto mibale soki mbisi na yo ezali ya kokauka makasi osukoli yango otiki etoka esika moko na fumbwa wana okobanga te koboma nguba po mbisi ekobunga na kati ya bilei soki mbisi ezali ya pete zelisa mwa moke lolenge nga nazali kozelisa sima ya mwangonga tokoya kotala nzungu na biso tala lolenge ezali kotoka tala langi kitoko oyo ebotami na mafuta ya mbila solo pimbo penza nati poivron te nati biloko ya kilikili te pamba te tokomi komona basi bayike baoyo babengi basi ya kilelo bakolamba fumbwa bakotia na noix de muscade na céleri na feuille de laurier ndeko makambo euti wapi biso na tango ya misoga tolaki boye te awa natali mai na biso kiti mwa moke nalobaki malamu soki mbisi na yo ezali makasi te ezali pete lokola ngai tokomi eleko ya botie mbisi nakotia mbisi na ngai ya kokauka na kati ya fumbwa na biso tango wana pe biso tokolaki tango ya Bazairwa mboka pe yalaki mwa malamu makoki pe yalaki pate yalaki komona na maboko twakotia pe mbisi na ndenge oyo ekoki te moto akolia fumbwa na ye akotuta maboko na mabaku uta kikuku na ngai ya Congo Brazzaville maman Lidi mwana akola na mboka Kisasa nazali kolambela bino fumbwa ya Bazairwa bomoli lolenge fumbwa na biso esi ebaluki na kosenga la bino yambo bofina mwa mbuma oyo bisika etiaka j'aime wana bopesa pe makanisi na bino to pe commentaire kasi bobosana te kosangana na biso na émission na biso ya makusa pote bozangisa te ata mokolo moko bilubu mosusu ya pimbo pe elengi babengi yango abonnement awa na lutu na ngai libaya na bandiko balola pona kosilisa mbuma nyonso ya mwamba nguba oyo ekufi te na kati ya nzungu na ngai nakolembisa mwa moto pe na kotika etoka malembe wana nazali kobalola tango nyonso pona kobanga tebilia na ngai to pe mfumbwa na biso lokola ezali na mwamba ya nguba ezika te na se wana fumbwa na biso ezali kotoka malembe na kobakisa mbuma ya pilipili na baoyo baliaka pilipili pote ematisa lisusu pimbo katikati na bilei na biso fumbwa na biso ebeli nazalaki na esengo ya kolamba na bino elubu oyo ya fumbwa ya Bazairwa ndenge na bengi yango ngai maman Lidi Zaiko na mibengi na kombo ya Zaiko po bato ebele bayebaka te soki nazali moto ya mboka RDC to pe Zaire ya kala to pe ya le Congo Brazzaville bozala kaka bongo wana eza makambo na bino te makambo na bino nde bilei to pe bilubu ona komemelaka bino tango inso bandeko babiso
zaïrois to pe ba congolais ya RDC bakoliaka mingi fumbwa na eloko pembeni mwa mbisi ya kotumba likayabu ya kotumba mbisi ya kokalinga soso to pe nyama mosusu bongo na bongo ya pembeni yango wana natieli bino yo mama ya kilelo oyo ozalaki na souci ya poivron na yo na céleri osombaki mpona kotia na kati ya mfumbwa tia yango na mosuni na yo ya pembeni ekozala kaka kitoko kobosana te kotiela ngai mwa j'aime mwa commentaire surtout kosala abonnement na groupe po te orate eloko moko te na maloba oyo natiki bino mpe nalobi boboto mboka bino. Et Sanguevent vous propose nos poissons du terroir qui grandit et pêchés au grand et majestueux fleuve Congo, plus précisément à Mbandaka. Donc ce sont des poissons congolais de père et de mère. Ba papa ba maman bandeko, bo lembate, bo somba nzombo mongusu, bambisi oyo, ba pala bango na maman na bango azali congolais. Bo benga na numéro 082 63 55 805. Pona ba commande, pona koyeba talo, pe pona koyeba esika ni mbisi ezali. Nous pouvons vous livrer le poisson, donc n'hésitez pas à nous contacter. Peu importe avec quoi vous allez préparer ce poisson, il sera toujours excellent. Goût!